Bonjour na bande konabiso nyonso ba congolais, bonjour na bana nyonso ya Rimer de Kinshasa basango ya Congo. Lelo tozali na esengo makasi pona ko partager na bino actualité politique ya maye nyonso ezali kolekana na mboka na biso RDC. Alors mikolo yo idéologie ezali kaka moko, soutien total na ba mampinga na biso na bana ya Congo na nos voyants héros oyo bazo sala musala kitoko na niveau ya este ndenge to ali koloba na bino awa Kagame eindeli politique ekomeli ngai to yebisaki bango keno philosophie ya fachi politique ya fachi batubele babandaki ko comprendre yango te. Alors lelo tokolobela des sujets na ordre du jour ya liboso nanu tokolobela lolenge nini tata mokonzi azumukam ya ko renforcer nombre ya ba militaires na niveau ya Goma oyo bako panzana na plusieurs sites rouges place banyangala kata bayaka na mbriyema bayaka na désordre. Donc ndenge to ali koloba na bino awa, j'espère que non to kolakisa bino bilili ce qui annonce esili 5000 militaires déjà bakitaki wana bango baza déterminé balobi fachi kobanga eloko moko te ndenge bazali wana bazobanga déjà mais tozali koya soki bakosangana soki bakosala nini basangana mais bayebaka non bakopakata eloba nango Jésus de nuance fait rigola. Donc bakopakata basangana bango tout mais bakopakata. Na deuxième point tokolobela exclusion ya ambassadeur rwandais donc monsieur Karega ndenge zali wana eindelié parce que déjà lelo plusieurs congolais oyo basombaki babiye na bango bakendaki ko chalumbe wana pour société Rwanda Airways bazongisa mbongo ba passager nyonso o basombaki déjà parce que tata mokonzi à suspendre yango définitivement mais asuki wana pete akeiti na ba contrat nyonso to signaki na Rwanda. Donc ba contrat nyonso vraiment à mettre fin na yango. Et puis pour na information na bino boye ba keno ba drapeau o ya Rwanda ezaki na bâtiment place nini ambassade na bango ezalaka na avenue Lukusa na commune ya Gombe balongoli yango tout. Alors moi na mai bacordo ye déjà une semaine à préparer ba valise na ye akangabisaka akende parce que déjà service de renseignement militaire ba alerté déjà lolenge nini oyo Kagame ba enani Karega aza espion pe criminel oyo Kagame atindaka na ba mission suicide ndenge azali wana aza ezaka interdit yena Afrique du Sud akonyata te plusieurs pays awa en Afrique akonyata te. Alors mission oyo batindelaki ye awa esimbite mona maya zui vertige. Et pour te refongo la parenthèse moko ya Fridolin Ambongo Kabila. Fridolin Ambongo Kabila tibo zali komona ye azali kosala ba messe azali ko s'attaquer no chef de l'état de bakeno mwana mai akomi ko subir suka na pression azozwa pression na ndenge moko ya kosakana te na mbongo oyo bapesaki ye po soi-disant abanda kosambela po na couple Kabila na famille Kabila parce que bolanda ki ba déclaration na ye a facilité pe réconciliation moko ya lukuta alors que Hippolyte a commis qu'on réclame mbongo na ye epa ya Soriano alobi pesanga musolo nanga oyo melanga na 2016. Alors Tito zali koloba na bino awa mwana mai Soriano aza évacué na Afrique du Sud na ba information autre zali na yango mukolo ya lelo mais toko meka mpe kokota bazamba toyeba réellement ni ne sali keno ba memaye kuna pona ba soins médicaux. Alors ndenge na lobaki yango na sommaire tozo banda na point na biso ya liboso. Mes chers frères congolais boye bakeno
tozali na temps ya distraction te. Ku oyo bozali komona ya balkanisation ezalaki kumoko ebandaki ko préparame depuis ebandeli ya pouvoir ya chef de l'État. Batuana bazaka liboke basangana bango nyonso na seul objectif ya konir pe kosimbisa touche na président Nabiso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, parce que boyebi à l'époque bazalaka ensemble ba Madidi, ba Fumumpa, ba Soriano, ba Jean-Pierre Mbemba, ba Twebele. Si qu'on a minute oyo ebele ba comprendre que non objectif ya batu nyonso wana na bloc porta ezalaki ya ba balkaniser RDC, ba continuer na distraire peuple congolais na soi-disant opposition républicaine. Si comme maintenant vous allez comprendre que depuis fameux réconciliation oyo ezalaki au rendez-vous esengelaki ya keno Soriano azongisa mbongo ya Hippolyte Kanambe Kazembere, azongisa mbongo na ye ba convaincre pe Soriano alobi na kopesa eye kokoma mukolo yango apesi mbongo te. Soki botali bien attaque ya M23 et coïncide kaka après réconciliation de bomoni attaque ya M23 siko bakanisa ki keno na kala ndenge babandaki kokota na RDC ndenge balingi baya basala babavir na bango babanda kopie ba minéraux na biso bakanisa ki keno bakobanda ko continuer toujours na kosala bongo ko continuer toujours na hypocrisie siko yambala oyo l'air baye bakutani pena basenture keno muku ntombolo azalaki wana alendi ensemble na bamampinga na biso ensemble na no FARDC bache bango lumbe na ndenge moko ya kosakana te ba récupérer tous les balances roquettes ba minduki donc site na bango stratégique o babandaki ko bomba di bundeli ba ADF na ba M23 nos voyants héros ba récupérer yango. Soki botali attaque oya M23 et y a juste après réconciliation l'herbe moni réplique y a nos FARDC nde boyoki ambongo Kabila Fridolin na mes na ye oyo asalaki akomi sikoyo ko se justifier akomi kosala intox. Alors ndenge tozali koloba na bino awa lelo tokobeta bango nyonso tout main libre. Alors potokotana nous na point na biso ya liboso ya oyo président de la République parce que ezalaki parmi ba résolution oyo bazwaki na conseil stratégique ya sécurité défense oyo ezalaki na participation il y a moins de 15 officiers parce que bamboro tout bachaki bango déjà libanda de mona qui vraiment bazui décision il y a ko renforcer déjà wana mais ba prise de contact na ba armée lisusu ya makasi neti armée égyptienne ezali déjà presque na phase nango ya suka armée turque pe également ndenge ezali wana pe selon ba information nazali nango pe ça reste à vérifier. Administration américaine ba condamné hypocrisie ya Paul Kagame parce que na ebisaki bino lolenge nini Kagame a escroquaki plusieurs organismes internationaux au babandaki ko pesa ye badon nyonso wana l'air ba totaliser yango abandaki ko zwa
1,164 millions de dollars américains chaque année. Au babandaki ko pesa bango teno et ça pays moko ezali pauvre ba peuple na bango bazali ko souffrir parce que ye abandaki ko se victimiser. Mais batuana ba structure ba organisme yo soana ya libanda ba ko comprendre que non Kagame azaki na yeka kangwaka azaki na yemen donc abandaki ka koya flasher bango akwali bango atamboli siko retour ezali mwana mai ndenga azali wana pe asalaka na embargo bapesa ya embargo siko tous les lukuta ya bandaki kodeta lelo soki bomoni Rwanda azwi vertige Rwanda azwi kipelekese aromi koluka oteno esengeli to négocier fachi pa lobby plus question ya négociation parce que le niveau déjà ya Goma ba produit nyonso oyo utaka na niveau ya Rwanda donc peuple bazali ko saboter yango bazali ko bwaka yango balingi yango kutute pour nous kontombolo à mettre déjà fin na babavir nyonso. Alors tozo la kisabino extrêmement boyoka ndenge nini ba FARDC bazali déterminé bazali koyemba 5000 oyo déjà batindaki na renfort na niveau ya Goma oyo bauti na niveau ya Lubumbashi parce que tata mokonzi atindaki chef d'état-major général kuna pona ko pesa bango moral pona ko pesa bango indusa alors to senga na le grand réalisateur Rancy na Josué va balancer les biseaux images. École Mobimba, il y a la République démocratique du Congo, et tiens miso et pas inabino. Et tiens miso et pas inabino, ponate, boba te la mboka, mongona, azali kotante kobotola, moi eteni. Boyebi mission na biso, ezali mission ya kobatela ndelo ya République démocratique du Congo. Po ete mongona akota te azuata eteni mokete. Mission ya mibale ya makasi ezali ya kobatela pe population na biso na biloko na bango pe kosalisa gouvernement na biso pour na développement. Abengi bino pobo ya kosalisa musala ya baoyo babandaki awa pote population na biso ya Nord Kivu na ya Ituri eza kobundisama na M23 na ADF banguna ya mboka na biso. Merci na réalisateur Rancy, na le grand caméraman Josué Mutumbu. Alors, wana bomoni image, vous sentez ndenge nini mampinga, ndenge nini ba héros na biso vivant basali déterminé. Balobi ya fachi ko bomela bango motote. Tokende nango bongo. À chaque fois l'air to bandaki ko sala ba émission oyo tozali ko sala éveil patriotique tozali ko lancer ba message na tata moko zamboka ezana batu mususu ba bandaki ko benga ko commenter na ba émission bakanisi geno bafinga batonga baloba biso to kolemba rien biso to kolemba te soki bofinga bofingi soki bokoloba bolobi mais biso c'est la nation ou rien. Mes chers frères, qu'on renforcer, on va renforcer ba FARDC na biso na niveau ya est. Wana ezaka kana étape ya liboso. Sikoyo awa na lingina funga batu moko epa ya fachi sikoyo awa. Batu wana bazali na Lubumbashi. Ya liboso ezali na Général Mulumba. Mulumba ye azana na Kipati na niveau ya Lubumbashi
général Mulumba. Donc type wana azali kwede président Fachite. On batunyo so oya ba service de renseignement bolande la makambo nazali koloba bokope sanga raison. Kombo na ye Mulumba na Kipati na niveau ya Lubumbashi azofanda kutu na ndaku ya John Numbi. Donc parcelle azawana eza parcelle ya John Numbi. Ya liboso ya mibale héros ba officier nyonso bazo aider chef de l'état temité mezo beta. Eza major Charles ya za mutu ya garnison ya Lubumbashi. Troisième auditeur ya ville ya Lubumbashi azo sala eloko moko te président de la République azo sala rien. Donc le lora na yera na funda bino après na robeta bino main libre na baremanyima awa mutu oyo yo okotikela biso na niveau ya Lubumbashi ezali général colonel Ilunga oyo ya la police oyo le tokita wana tosala ba investigation totala musala azali kosala na ba câble oyo ye akanga ya courant oyo batindaka batu wana bakende bakata ba câble ya courant ezala te pour peuple et se révolter contre le président de la République ezali général Ilunga. À part ye ba onyo so batikali oyo auditeur général ya ville ya Lubumbashi bolongola ye type oyo Mulumba soki Mulumba oyo azalaka na Kipanti soki Kipati soki nini na niveau ya Lubumbashi bolongola ye auditeur général ya FARDC alongwa parce que batuana bazali koede chef ata mukolo moko te bazali ko jouer double G. Alors mes chers frères, faut passer na vitesse supérieure. À part que suspendre vol ya Rwanda Airways tata mokonzi ya mboka a mettre fin na ba contrat nyonso parce que ba contrat wana Rwanda lobby oteno asana cobalt azalaka na or mais en réalité azalaka na ye nango te parce que bisoler tozokola toyebi keno Rwanda seule richesse bazalaka nango eza kobokola bibwele na kolona ba pembar mais subitement Rwanda komi premier pays producteur ya coltan ya or zokande or na biso na cobalt na biso tibo bandaki komona bazali agité oteno tozo senga la gouvernement congolais ba ADF ba Codeco ba M23 et sengeli to négocier bazala intégrer na armée bazopé ba poste na ba institution ezalaka piège parce que likambu oyo ya ba M23 mutu aza à la base na yango ezali Hippolyte Kanambe Kazemberembe na ba erreur mususu oyo Mzee Laurent Désiré Kabila asala nani ayebi te keno James Kabarege azalaka chef d'état-major awa na mboka na biso me azalaka na nationalité rwandaise place oyo bazwa occasion ya ko infiltrer armée na biso siko ezosenga avant ya kosala identification ya peuple congolais esengeli nanu identification ebanda na kati ya l'armée congolaise na la police congolaise parce que eza na ba unité moko na kati ya la police ba unité wana ezalaka créé uniquement pona koboma pona koassassiner pona kosala ba désordre esengeli nanu kobandela nanu la police à zéro kosala réforme ya la police kosala permutation ya batu et puis ba colonel nyonso ba officier nyonso ya la police l'air bozali kobanda réforme kotuna ye formation na ye ya ki la police asalela yango wapi soki alie munoko mbongo na ye a passion akeya fandi batu mususu baya na niveau ya ba société ezali kosenga ba réforme parce que ezana batu mususu ko les soi-disant colonels les soi-disant major baye bakuti bango ka na ba pété ya ba major
mais bango lelo bakomi ba généraux soki olandeli akomi général na lolenge nini ozomona kaka mayuya batindaki asala opération moko boye administration mobimba ya la police out nyonso esengeli ebanda à zéro. L'armée congolaise nyonso na ba poste stratégique l'arbre aussi sa réforme ya babiloko nyonso wana boke na amer bokei na niveau ya DGM parce que ce qui se passe à Lubumbashi c'est insupportable. Ezali insupportable. Eza na batu bazolekisa ba camion tout le temps. Ba camion na l'air ezali kokende ezali ke batu oyo bazolekisa ba camion wana eza DGM oyo ya Lubumbashi DGM ya Kasumbalesa amer ya Kasumbalesa amer ya Lubumbashi esengeli kolongola batu nyonso wana ti na aéroport ya Lwano kolongola batu nyonso wana tout. Parce que l'air bazali copier, l'air bazali koiba, l'air bazali kolekisa ba track frauduleusement. Ezali ba track yaba touti. Et boye ba keno l'air batu laisser aller ezali batu wana na 2023 bakozonga puso parce que na minute oyo Kagame susi na ye ezali ke atinda bambororo ebele baya ko postuler na 2023. Surtout mingi na est côté wana pe esengeli vraiment ko insister makasi na 2023 partout na RDC les ozoya au postuler esengeli na mukoyeba ozali mwana ya nani tata na yo nani otanga wapi eza teko bimisela biso batu neti ba madidi mutu mobimba atanga kombo ya mama oya bango 3 fois. Et 3 fois on a bakombo différent. Si comme mutu nini ona mokili akobosa na kombo ya papa na bango. Ok okamati mama bato mkono opesi kombo ya sifa. Mama ngani mama na yo tazo ba charge. Bato yo ba blague na biso makasi. Et cette fois-ci blague ezalité. Yo ministre yo soki muyaya ya communication yo condamné ba propos ya général oya SPO na nini c'est que yo zali complice to zali rwandais et kozala kaka bongo donc yambala oyo Rwanda amukeboe Rwanda amuke baza soki na 11 millions soki 12 millions d'habitants Congo mobimba oyo so tobi tosangani mututu na lichette tokoti na kati ya Rwanda kote le matin eko tokokende na ngobongo yuko yana ba français belé utena ozo condamné par rapport ya quoi d'ailleurs même ozali kosala musala te ozali kosala musala kitoko te yo na Jolino makelele bosaka ndenge moko musani na ngozo sala yo Patrick Muyaya osa musani yambala oyo tokotikela bino tant ata mokolo moko te parce que ngai nazali prêt ya kolata tenue militaire ya kokamata munduki pona kobundela mboka na ngai Congo nazali capable ya komobiliser RDC mobimba Congolais telema poto bundela mboka na biso et boye bakeno cette fois-ci le président de la République azali déterminé liboso nde bobandaki osala baaventure mokontombolo abandaki komema bino malembe a maîtriser nanu terrain siko terrain eza sous contrôle boye bakeno ya mbala oyo yenga Museveni onga Kagame boye bokosala kaka baaventure tokosimba bamachete tokoya mpona kodefendre mboka na biso bokoyela biso bate bokoyela biso distraction te parce que trop c'est trop oyo boko retenir na po ya liboso ezali ke tata mokonzi
a renforcé plusieurs FARDC na niveau ya Goma. Oyo bakozala dispatché na ba zone nyonso rouge nyonso wana pona kobatela population na biso, pona kobatela mabele na biso, pona kobatela minerie na biso. Et puis ba décision mususu oyo ebakisami na oyo ezwamaki mukolo wana na réunion stratégique ya défense pe sécurité ezali que non contrat nyonso oyo tosinya na Rwanda abupia esili marambo coopération ezali lisusu te. D'ailleurs procédure mususu ezali awa ya j'espère avant 2023 esengeli mire tongama congolais nyonso akozala mobilisé pona kotonga mire wana pe ya ofele mutu ya barre de fer aye nango mutu ya nini aye nango totonga mire ekabola biso libela parce que konégocie lisusu na ba rwandais ezali te parce que Kagame aza hypocrite, Kagame azali mobomi. Alors tant que azali hypocrite, azali mobomi, biso bana ya Congo tokotikela ye to ata mokolo moko te. Tokoti na deuxième point, place nini na koshitele ya ambassadeur mercenaire Monsieur Karega. Mutu oyo azali danger moko très malin esengeli kozala na ye souple parce que momonaki mokolo ayaka l'air accueilli na lettre na ye ya créance et pas ya président de la république bomonaki eloko ayaka nango bu a déposé na kiti batuna ye awangana tipu wana aza mutu oyo abomaka ba opposant rwandais nyonso oyo bakendaka na ba exil oyo bakimelaka na bamboka mosusu neti ba Afrique du Sud na ba Nairobi eza à peu près 5 pays parce que lobi na tombaki sur mukanda moko boye kaka na site moko boye wana na kindaka kosala ba recherche na nga ya Delphin Kaimbi place à déterminer ba makambu nyonso oyo ya mabe Karega asala azali mutu malamu te siko ndenge ezali awa mwana mai aza na 10 jours ya arenir ba valise na ya sala nini azonga shebango biso na Rwanda lilala abupia mutu na mutu asala makambo na ye parce que déjà na niveau ya bâtiment oyo na veni lukusa na Gombe place nini ambassade ya Rwanda ezalaka déjà balongoli ba drapeau balongoli ba biloko nyonso ba insigne nyonso ya Rwanda balongoli yango lelo ba congolais bazalaki wana bake kosala marche azong société na bango ezongisela ba client oyo basombaki déjà ba billet azongisela bango bambongo na bango mais chose étonnante mwana mai chombo ebandaki koleka te donc soki atie mutu makasi ya koboya kozonga biso moko ba jeune ngai na ko prendre le devant pour na mobiliser jeunesse congolaise nyonso en général pour na kokende kobengana ye na makasi ko humilier ye ko kotisa ye na catch ko tika ye na oport anjili azonga chez bango parce que trop c'est trop. Alors tokoti sikoyo na parenthèse place na koshitele ya Fridolin Kabila Ambongo mutu oyo a facilita soi-disant réconciliation mutu oyo bapesa plusieurs millions na niveau ya Kashobwe na niveau ya Kingakati alangwe alobi na yebaki te kelma olive azali mutu malamu boyi oh Fridolin Ambongo Kabila famille ya Thérèse Kapangala famille a aussi famille a plusieurs jeunes catholiques oyo bakufa na ba marche initiée oyo obobandaki ko manipuler peuple congolais mais butu bozo kende na kati ya Kingakati lelo facilité soi-disant réconciliation bayokanité pour Soriano azongisi mbongo ya Hippolyte Kanambe te mbongo oyo baye koyiba awa na mboka na biso kaka ndenge bayaki bakozonga kaka ndenge wana bofinga botonga je m'en fous naza kutukuna te naza kuna te siko tiboboni akomi agité na ba messe otona boy o patati patata o komi comparer Fachi na Jésus
Oh Jésus Koutou, les raya, mission na ye sila. Yo ozani politicien, obosani musala na yo ya kisango, okomi na makambo politique pona musolo. Ezali soni pona église catholique ya RDC. Fridolin Ambongo Kabila. Oh, ça vraiment soni. Tala bifteko kendaki kolia epa ya Olive na Kingakati. Bamapangu nyoso ya Cardinal Mosengo obotola famille na ye bazo se plaindre tozana ba makambu na yo soir mobali ya Marie-Jeanne yeba yango keno ti papa zo yawa ngamoko na kosenga na batu nyoso bazalaka na Italie bokomela nga message oyo na kiitalien kuna boloba keno Ambongo aza na de bana mosi na ye Marie-Jeanne aza na mbandaka nakomi yango leur papa zoya place a kosalela messe nakangi yango wana parce que Ambongo Fridolin Kabila abosani mission na ye pona biftek alien na Kingakati. Alors mes chers frères, tokokutana na bino mukolo ya lobby na directement ko spécial à partir déjà ya ba 13h wa bino mona koli ngai na bino tokutani ba sima. Bye bye et dans les prochains numéros. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Le service national de la RDC, une seconde chance pour les Koulouna. Le commandant du service national, le général-major Jean-Pierre Kassongo Kabouik, est en passe de réussir le plus difficile. La conversion des délinquants juvéniles appelés Koulouna en bâtisseurs de la République. Jean-Pierre Kassongo Kabouik a réalisé des avancées notables à la tête de ce service qu'il occupe depuis juillet 2018. Ce jeune délinquant, presque indomptable dans les rues de Kinshasa, ont finalement été maîtrisés au centre pilote de Kanyama KCC. À ce jour, ils sont endoctrinés et formés à rendre service à la nation, à devenir utiles pour le pays. Au total, 2000 anciens Koulouna devenus aujourd'hui bâtisseurs ont perçu leur premier salaire après une période de 14 mois de formation dans plusieurs domaines, notamment la maçonnerie, la menuiserie et autres. Cette étape a concrétisé la volonté exprimée par le chef de l'État, Félix Tshisekedi, qui prône une autre méthode plus humaine pour l'encadrement de ce jeune brigand urbain et leur réinsertion sociale. Cela à travers la formation pour servir de main-d'œuvre au profit de la République démocratique du Congo. Dans un long entretien accordé à Eshima Magazine, le général-major Jean-Pierre Kassongo Kabouik explique le retour 4 ans après de la production agricole à Kanyama KCC. Dans cette interview exclusive, le commandant du service national égrène les réalisations de cette structure qui revient d'une longue léthargie. Il évoque l'expérience des cantines militaires et policières et révèle que son service paramilitaire mettra bientôt ses cantines à la disposition du campus universitaire en faveur des étudiants. Focus. L'équipe Mwakadi fait exploser le compteur. La DGI dépasse 200% des recettes fiscales au mois d'avril 2022, soit le triple réalisé en avril 2021. Une performance historique jamais réalisée au sein de cette régie financière. À lire également, les FARDC progressent de 5 places au monde selon le classement établi par Global Firepower. Analyse de l'état de siège décrété depuis 1 an dans les provinces de l'Ituri et du Nord Kivu. Découvrez également plusieurs autres sujets à lire dans ce nouveau numéro. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.